Ya nzembo Mabita nde moto akutaki yo mama mama ye sete eza na kati. Alors mpona Kofi, batika Kofi calme, batika Kofi calme. Aza motu lokola bino, lokola biso. Soki moto asali eloko na ye kitoko, tolingaka yango. En bref, Mikodo, prince en ligne. Baza plus pire mabe na bayaya oyo tozala. Na ndenge C'est quoi impoli? On mange pas des bons, parce que na musicien moko te oyo alobaki atinda ngai 1000 francs na sanza, aza na ye te. À part nakende, à part mapata, kolia kolia ba mapata, namonaka musicien moko te. Non, tokoloba vérité, bapetele. Mikodo, prince en ligne. Bapere komona komona oyo na akomini. DJ Kelo Kelo. Non. Kofi Olomide. Kofi Olomide. Ozofana tali va Kofi obengi, azwa batelefone, mais apeti aliba batelefone te. Ozofana ayambaka telefone te. Yango omoni ke baleki ya biso lelo basala effort. Mikodo, prince en ligne. Dossier en profondeur ngaki na butu oyo, il faut lobi nazonga nayeba plein eza nani. En tout cas, pour le moment, Sara Tolake Makala te, aza na parquet ya Kalamu, ozosilisa awa, nazozonga kuna. Sandra Bumba, ale Bumba, nayebi ke Mira Kemi na bove napesi yo mpolinga mpe Vivete Mayamba bien. Papa Molière, urgence to problème ekitisaka prix to valeur eloko mayo samwe kilo ya bafrema souvenir otikeli nga na balesheke bango mpe bazoseka nga, bazoyembela nga oyo atikali nsima mwasi ya kokamwa na magorodo mpe bazoyorke ferkiniam. Bisous, bye. Elo na sibele, sibele awa, sibele kokona nise nise ezalaka nini? Les Prince, voilà. Na mingi naka kosala mikanda awa. Awa toza na ka ya papa atiaki biso papa Fracasser oyo azalaki premier drummer, mais kuna lokola mbongo nango te sans problème. De toute façon, on se bat mpona bahonorer papa na biso Fracasser oyo azalaki premier drummer na mboka biso ya RDC. Et programme ya matanga? Bon, je crois nanu te, parce que jusque là famille na biso balokombo bazali famille babunda batala lelo basebili bakendaki na Sokoda. Sokoda alimete bango baenveloppe bango. Omoni ke ngai eloko kitoko nakomisaka na ngai, en tout cas, c'est la félicité, parce que papa Fracasser azalaki membre ya Sokoda te, mais Sokoda asali événement mpo papa Fracasser. En tout cas, j'ai beaucoup aimé ces gestes là. En tout cas, merci beaucoup, Tchaka Congo. Alors tolamuki lelo, toki dossier ya Kofi Olomide par rapport ya Arena ya concert na ye wana. Est ce que problème yango eza vraiment ya vrai na bandeko batala biso, plus na bafan nyonso to ya Kofi? Je crois que lelo bakodécouvrir ebele na liboso na entreprise neti ngai nasukinaka moto makati ya kitoko mesango sokoko nga nayebi te, mais nalandi yaka na adire na ye na façon oyo azobunda musique ezonga na espace Schengen. Je crois beaucoup bafinga baartiste bino bobombaka te, bosalaka nini te, nini bo. Mais non, pour votre information, bamisa wela oyo bakendaki te, bazali découragé. Je crois que batia koblesse biso na makambo oyo babengi politique. Mais en tout cas, nazolekisa Laurent Sokoko na oyo asala mpona Kofi abeta Arena na février. Bapourparler déjà vraiment ezokende na ndenge moko bien, mais nanga profite lisusu nalandi badébat moko bachacho. Vraiment, omoni bino bopanzaka sango, bopanzaka sango, ezali bato moko. Lelo toza deja na oyo babengaka Google. Balaka bali na problème mingi ya connaissance. Omoni, je crois Yves bato bakotisaka ya Kofi te. Non, Kofi Olomide azalaki fanatique ya tata na ngai Lita Bembo. Kofi un moko Lita Bembo, ngai nayaki soki bazotake Kofi nde asalaka wana, aza kosepela, azopele conseil. Kofi, ce n'est pas n'importe qui. Kofi aza na ba na ba na ba dictionnaire. Kofi aza référence musique ya Congo. Nde moto oza polémique, mais biloko mosusu, en tout cas tolobaka vérité, c'est ça qui blesse biso artiste. Oyo tomanaka te, tobalaka te, toyokolaka te. Lelo oyo balakisangaki likanisa sans danger eza tia kongo te. Non, bakomoza motu akoyasa matoni, akoyasa moto, bakondima yo te. Wana Adelaide bakondima yo te, misomoka bakondima yo te. Chacho, ngai naza mwana Nita. Pour la première fois là, bakoma Chacho na monoko ya Koffi Olomide. Zokana, il faut tondimaka moto ngai oyo, ngai oyo oyo ezo engage nga moko. Ngai nayeba, nayoka nkombo ya Tchacho na monoko ya Koffi Olomide. Soki moto asala recherche na ye, élément mwa polémique moko, polémique ebima, likambo ya kikesere masente, moto abimisa nini, mise boso abeta sente na musique te, eza ya kesere te, mais ye aza populaire nango. Ozomona eyano bolingo yanga na ye, confiance yanga na ye, nde babita yo mama mama ye, c'était na kati. Alors mpona Kofi, batika Kofi kana, batika Kofi kana. Aza motu lokola bino, lokola biso. Soki osali eloko na ye, to tolingaka yango. En bref, Tchacho, ngai nayebi, nayebi yango na monoko ya Koffi Olomide. Nde ngai nayebi moto acréa Tchacho, Koffi Olomide. Ozofana okendaka bapolémique ezanga te. Nononono, to aide bajeunesse ezokoya, baza esprit ya créativité. Maintenant nos jeunes basouffrir na créativité. Il n'y a rien ozo vérité, il n'y a rien. Créativité bana Wenge abloka, il n'y a rien. Eloko asika eza nango te. To bavérité, banda Wenge okesaka, okesalama biso ozokotaka bana, bana Wera, bana Jibe, bana lelo basika eza suki yango. Musique na biso mpe eza stationné. Il faut baya créativité neti ngai, mpo bamona ngai différence ya musicien mosusu ezaka nini? Yaka na style ya rafia, yandazali mokoko na scène particulier ezalaki. Alors je crois que Bino bagrand, mwa jalousie mpe ezali. Bolingi baleki babima te, baévolue te, surtout baoyo plus ozotanga bakombo wana. Eza doléance ya baleki bango, balobi ke bolingaka bango vraiment baévolue. Baleki ya lelo baza plus pire mabe na bayaya oyo tozalaka. Na ndenge? C'est quoi, impoli? Au moins soit des bons, parce que na musicien moko oyo alobaki atinda ngai 1000 francs na sanza, aza na ye te. À part na singa, à part mapata, kolia kolia ba mapata, namonaka musicien moko te. Non, tokoloba vérité, peut-être baza impoli. Telefone ya pamba oyamba, so obengi oyamba te. Même sikoyo olakisa yo nzela, nzela omona ata kutu oyo ezali ivipana, ivipana, omona nzela, nzela omona bapere, nzela omona, omona oyo nyonso. DJ Kelo Kelo? Non. Koffi Olomide. Koffi Olomide. Ozofana ntango eza Kofi, obengi, azwa batelefone, mais apeda eza batelefone te. Ozofana ayabaka telefone te. Yango omoni ke baleki ya biso lelo basala effort, respect. Biso moni nde kaka bonjour, omoni obomenga bonjour. Bana lelo bokutana na nzela, baleki na ye, mais jour okwela ye asala, je crois que vraiment okei nazonga parker, évidemment. Na parquet ndenge na ngai Sarato aza kuna, ndenge le mentir, sinon voilà, Sarato aza makala. Non, nauti situation de tosolo na ye vraiment, nauti kosola na Vivete Mayamba. Vivete, en tout cas azoluka ye, abiyaya na limbisi na ngai Sarato. Merci Vivete, en tout cas que eza eza comprendre moko ekomi ti vraiment ya kofingana kaka, parce que vraiment on va saisir ministère ya justice. Faut tolanda biloko wana, bana kokangama, ministère public, papa Sokata ya ministère public, ministère public oyo akangaka bato, ministère public, ministère public eyeba kokanga vraiment, parce que ekomi excès kaka kofingana kaka totala tele. Bon, en plus nazokoyeba poto soki otie titre kitoko tika kombo ekosala mikanda, papa Fracasseur bakotala yango te. Mais okomaka etiaka kombo yebi mbongo pa Fracasseur yango ba ndiri balingi ba futilité non d'élément émission bazali faki to maye pitu vraiment ndenge na kotala ndako ya papa wana etalami tosala te titre kaka normal. Vraiment, il vraiment merci kosala makasi mpe etala pe mama Jeanne Mole, mwasi ya papa Lutumba oyo nalingisa mpo Wenge Musica 4 fois 4 terrain. Merci, na remercie monsieur Amadou, na remercier Maison Mansa. En tout cas merci na acte basali mingi, n'était pas concert ya Wenge ntango biso mama na biso Jeanne Mole azala na problème moko. Mama alingi biso moke, mama alingi biso moke, ozosisa na biso. Alors que Wenge Musica acte basali mpona ka ya mama Jeanne Mbone nini n'était pas intervention ya misama. En tout cas merci. En plus, décoration ya Wenge ezali effectif, je crois fin du mois, même partir la fin du mois to après fin du mois, bamisi ya Wenge bazala décoré. Malgré oyo reke na ngai naza nango, j'avais proposé 35 mission à décorer, mais baretenir la chose. Mais on va continuer kosala démarche pour les autres artistes. Voilà, mais dossier ya Sarah eza nini en fait? Ta ndeko na ye Fivette, selon explication ozwi mpo lobi outi na parquet, eza nini oyo? Non, ngai nasoli na Sarah, ayebi akanisaki ye soit disant afingaki biso, tozwaka deux sons de cloche. Nga nabengi ye ozwi sikoyo epai ya Fivette. Vivette. Alors ndenge Vivette alakisi ba, on appelle ça Conversation. Baconversation. Baconversation, baquartier asali ngai sanga beaucoup blessé. Donc wana omoni masolo to eza capture ya page? Zela, zela kaka, nazonga mbala moko, parce que tongaka koloba likambo lobela te. Voilà, exemple oyo namoni awa: Sara to la TV, il est temps okanga insensé ya likambo na yo, sinon te dossier en cours de téléchargement, famille na yo mobimba na bana na yo, réseau social zoma biloko yango. Nde ndenge namoni le fils asala me responsable biloko mosusu ma te bana lokoma kokaza yango. Mais en tout cas ali intérêt ezoyela, en tout cas babomana eye mabe eza bati na degré moko na bakolo bakare mokonzi bakobasusu makambo te, parce que ezwi vitesse moko impossible. Bato baza na confusion: est ce que eza Fivete nde atangisi to moto mosusu nde atangisi ndeko? Non, mobali de fils, je crois, komona ye, ye nde azalaki na Zela, zela. Dossier en profondeur ngaki na butu, il faut lobi nazonga nayeba loya eza nani. En tout cas pour le moment Sara tolaki makala te, aza na parquet ya Kalamu. Ozosilisa awa, nazozonga kuna sanda bumba ale bumba, nayebi ke milakele na prouve napesi yo. Olinga mpe Vivette Mayamba bien. En tout cas, c'est fort triste omona ke Nathan sur sorry Nathan ozwi ya koyoka bango mibale kota Fivette na Sarah Tola tolingi okopesa na bana. Non, en tout cas, régime eza mabe. Tu peux critiquer, okokwama asala na ba ba critique, okocritiquer na yo, mais eza malamu te kofinga neti ka ndenge na yo wana oyo bango bazofinganaka na non. Yango biso ya kaka sans danger tokokomela ministère ya justice mpona kokanga bato oyo bakomi na base ya parce que modèle internet eza na bato bana. Donc quel exemple na bana MC d'abord soni vraiment ministère ya justice aza na vraiment mosala na mosala ndenge nayebisaka kokozola vraiment kotu moto na ngai mama lusala Adelaide nde po mabondeli na bandeko na biso bachroniqueur na bachroniqueuse. Nayebi te soki bakozi na bakisi bazali oyo vraiment ofinga moninga na yo makambo salite, vraiment c'est pas bien. En tout cas, de toute façon, na cadre ya sans danger mpe ya conseil ndenge Fivette alobi lino ye ayebisi na ye. Voilà, na cas ya Fivette, ye outi ba Fivette alobi nini? Nde alobi ke ye alimbisi, alimbisi na ye. En tout cas, pour l'état ndenge bakolibele Fivette alobi ye kote. En tout cas, pour face à la vidéo, parce que du coup lumière eza te. En tout cas, Fivette, en tout cas merci. Surtout bokende mingi na mabondeli, bokende bonzambe, bozala te bakonga ye na bien malaki eya babien malaki ti ntanso akoya libala po tokosa bino. Mais vraiment bosala mosala na bino. Mami Lela ya na bino, mami Lela, elle est posée. Mami Lela azwaka mbongo mpo atindelaka ye na bafanatike na ye. Non, bosala te ndenge mosusu bazomibaka na mafinga. Eza kitoko. Ya tuka awa na ntongo ntongo baso na parquet te ba évolution ya likambo ya leki na biso Sara Tola. Tobwaka ye te, tosala yango na leki na biso kaka. Nzambe azala na ye. Assurance ezali, azobima. Bon, yango tokoli kozala nakenge mutukula te, magistrat bazalaka te. Demain matin on sera là to évolution ya Sara Tola. Mais l'information encore, il y a d'autres plaintes. Voilà, Sara Tola, c'est ça qui va un peu compliquer normalement. Demain on sera là to comment ça évolution. Numéro de téléphone, Chaka Congo. Bon, justement que tolaka oyo toza nango, tolaka surtout na bino 00243 81 657 0958. Je crois que le boss Pablo Kini, Pablo Kini ayoyebi ndenge likolo tiako na madame. En tout cas, pesa bango mokefu mokende. En tout cas, na lwamba kuna nayebi ke mongela mingi ya Congo 0073 9 92 30 43 40. Naza 24 24 heures na Swesi mikolo mabengo première dame Bijita nani olongwe autorité morale komi okomi première dame. En tout cas, napesi no mbote tout bato basutaka nsango nazo. En tout cas, iko boremarquer même obenga mingi. Dossier ya Tcheko. Nakomi koéviter. Dossier ya Tcheko Matondo. Nangana bien nango éviter okende ba internet bazodénaturer information, bazozala biloko oyo bakangi baloba te. Tcheko azali parmi motu oyo azosoutenir assemblée. Tcheko, selon moi, soki il y avait un problème, je crois na bango lelo na matango machako, parce que Tcheko me soutenait, Tcheko me soutenait dans tout ce que j'ai fait. Donc attaque na bango ezalaki ngai Losanzo, biso misato. Monaki Losanzo akendaki efakende makala, Losanzo baboye mpasi. Je crois que ekomi triste naza lancer message ya bandeko bacomédien. En tout cas, image na bino ebebi mabe na comportement bokomi nango, bopesa bapoison. Mama Kalunga toliaki, papa Makaya, tout le temps okwaki les poisons bacomédien. En tout cas, moi j'adore beaucoup, j'admire beaucoup les bacomédien. Nayebi te pourquoi eloko wana ekibi lokolaka boye te. Kimbanseke moninga likaya ayebi yango, mango mango bayebi tozalaki na bolingo impossible. Et chez les comédiens de Zulu yango moniki na boni na kokoza polémique makambo ndenge wana. Mais moi je condamne nos autorités, baautorité po basoutenir eza sans danger, conduire soki selon eux. Soki nayebaka mbongo na bango nayebi te, normal bakanga intervention nzambe. Lelo basi ebele bakomi ba social age age ya mokolo mpe kozwa komele d'enfant faza 1500 francs congolais badubunga fora ifaki na publicité ifaki bakomi beaucoup de choses carrément bakomi lelo ça devient so bango ebembe bayemba makambo en tout cas c'est trop matondo. Ozali la première personne oyo Tcheko abengaki mais o assistaki ye mpe mingi te, okimaki bongo. Non, Tcheko je l'ai parlé. Abi Tcheko, mauvais souvenir na ngai c'est Yann Mosi. Yann Mosi lelo so nakanisa ma Yann Mosi nango ozonga ngo nsima te. Ozomona bien? Même Yann Mosi tolobana echoka meme monsieur nani abela to apita abi non parce que mpona ya liboso akende Afrique du Sud c'est monsieur ama nani abela to parce que azali euh, badonateur ezali na fondation Madelise tosalaki tout mpo ya liboso akende Afrique du Sud mais tala bato oyo lelo base fabriquer bango bato social bayebisi papa ya liboso afinga ngai kututu mais ya liboso aza moto na ngai alalimbisa alimbisa ngai oza très bon terme en tout cas wana tsiko en tout cas nayebisaki tsiko limbisa ngai nabana mpe motu tout le temps afingaka ngai tout le temps toswanaka omoni ke la vie est calme. Voilà, mais na matanga ozalaka même. Na matanga nakoya te. Oya te mpo nabi chief nyonso omoni mbwa azobima libanda te azoganga te fo kopa ye kozali parce que nga professeur bima non tala nani eza te ke fiction oyo nazokosa nzambe apesaka mboto matanga masako que je serai empoisonné par les comédiens. Dieu merci, balasaka comédien moko baempoisonne ngai. Moni moto ntango nzambe alasaka comédien wana akoma très ekenge. Mais prophète moko alobaka likambo yango, meme mwana yango ozali mangenge, mais de toute façon Euh, là il y a de mal bonzali na yaka te naya na ngai te nalakisaki ya ndenge na ngai na mosusu mokolo nakende si okomprendre ti frère na ngai ça changera rien. Merci beaucoup, Tchaka Congo. C'est moi qui te remercie. Merci beaucoup.